Voilà, président, esali bien ndenge oyo okoti makambo yango ya président Alosanzo oyo lelo mpe bazoporte plainte pa président Masumu na Chaka Congo. Il paraît na yo mpe komona etangamaki, fallait bafunda bino. Non, apesa bandeko nyonso conseil. Eloko oloki, tika eza te. Ça sert à quoi nakende na tribunal, afunda ndeko na ogaspille temps na nga? Oyebi nga bato boni bafinga nga na baréseaux sociaux, ça fait trop mal, hein? Ça fait trop mal. Naloba yango chaque fois, so artiste akufi, naloba yango, naomona yango komo se répéter, bato bakocomprendre te. Yango namoni faut na stopper. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Mbote na bino balandi nyonso ya Sarah Tola TV. Ba abonné na nga, bato bolinga nga, bato bosoutenaka nga, ya sika eye na chaîne na biso ya Sarah Tola TV. Balobi soki olingi loposo engenga, bato babosanaka, bakanisaka mwasi mwasi kaka taille te. Mwasi mwasi eyaka taille na loposo. Mwasi mwasi faut loposo ezala bien, teinture bien. Eza na bandeko ebele oyo bokotala nga, bamisusu bopakola mpe baproduit ebeta bino batampon. Bandeko nyonso boza na baproblème ya tampon, bohésite te, bohésite te. Gisnovit, balobi coach mokonzi na bango tu na makambo etali po mama Gisnovit coach, hein? Baproduit nyonso tu bokokuta eza na kati. Bokomona baproduit éclaircissant ya tioko te nde bato batiaka wana. Omona ndaki eposo na mpenza ekomi éclat, okomi loka mwana moko ya bebe o banduta. Bakisi ya banduta epa coach Gisnovit ezali nango. Bokimakima te o bokende wapi, bozonga wapi, eza simple. Donc numéro de contact eza wana ya mama Gisnovit et puis ya ndeko na biso na Kinshasa awa, parce que eza na Londres, eza mpe na Kinshasa. Bohésite te, bobeta tour. Surtout nga mikolo bokanga nga photo, botala mpo na nga nalalaka awa et puis bobanda olandela nga su mikolo bien, bocomprendre que maman coach Gisnovit nde makambo. Alors boya ebele, bokima na lombango. Na Kinshasa ezali, maison ezali e bandeko na biso mpe ya Europe, moyen ya kosalela bino transfert eza neti yange ye na transfert eyai na DHL. Bandeko mpe ya Londres kuna, ye moko coach Gisnovit aza wana. Donc voilà, toza na bacrème de visage. Toza na bacrème de visage, toza na basérum, toza na baproduit nyonso, bakisa banduta mpe ezali, hein? Balobi oyo soki nduta no mpenza elongwaka te, neti ngai nanga nango ya kobotama ya mike mike ekatanga a kala mingi te na mama Gisnovit. Bomwana olata ya bino sengasenga mike, bokamwa. En tout cas, merci beaucoup. Bowelisa na lombangu. Balobi coach na bango nyonso na makambo etali po oyo moto obimaka baloto oyo elongo ezikaka yo, oyo batampon elongwaka te, beta cachet, kohésite te, contacte numéro eza wana, solola na mama coach Gisnovit, okozwa solution ya loposo na yo. Bayo. Sarah Tola décroche. Sarah Tola décroche. Décroche Sarah. Décroche Sarah. Décroche. Décroche Sarah. Décroche Sarah. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend heure bozolanda biso, mesdames et messieurs. Bienvenue sur notre émission Vérité, Vérité. Vérité, Vérité présentée par Paulin Mukendi, mwana suka ya ba Mukendi nyonso. Kande na esaka bino, ngai na bino, tokozalaka zalaka, tokolobaka kaka vérité, parce que vérité yango nde makambo te, vérité yango nde vie. Merci na bandeko na nga tu bazolanda biso na Sarah Tola TV. Bon début de la semaine na bandeko na nga tu baza libanda, bao baza na Kinshasa, bao baza na Brazzaville, bao baza na Lubumbashi, Est, Goma. Vraiment boza tellement ebele ba bon début de la semaine na bino. Voilà, na émission na biso Vérité, Vérité ya mokolo mwa lelo, tozali bongo kaka na toujours ya système ya Vérité, Vérité, mais tomemi yango na style ya rubrique mosusu. Tokoti susu na actualité moko boye. Lelo tokobeta actualité yango, na koloba yango na nani? Mais na kosolola yango na président. Bato so bakamwita na bi président JB Masamba ya Fondation Tokanisa, oyo akanisaka baveuve artistique, oyo akanisaka bana ya baartiste oyo batika biso. Vraiment ezalaka likanisi ya malamu. Vraiment merci na Moral Gucci Sinda derrière les caméras, merci na Jonathan Kivuna 10 ya mibali, pourquoi pas na la patronne, na mama Sarah Tola, balobi la grève de la presse. Mama azobunda makasi mpona presse congolais. Merci na Shela Musama, la patronne, balobi yo nde mpe makambo. Pourquoi pas na Michel Mulamba, papa Covid, troisième vague ya Covid, balobi bakiseli lisusu papa social. Voilà, Morel, soki oza même langage, okofungolela plateau na ngai na bandeko na nga to découvrir président na ngai. Bonjour président. Oui, bonjour. Bonne santé? Dieu fait grâce, naza bien. Oza bien. Voilà président, lelo naza na esengo kozala no na plateau na ngai. Vraiment esalinga bien mpo ndenge orépondre na invitation na ngai. Président, biso tozalaka na eloko moko tosalaka avant ya kobanda émission. Otieka loboko, olobi nakoloba obe vérité. Oh, c'est comme tribunal. Non, eza tribunal te. Oui, ntango te ozoprêter serment alors. Non, ozoprêter serment. Ntango président prêtaka serment, non, dans c'est vérité, bosembo, c'est bosembo. Voilà. Eza na tribunal. Non, eza tribunal te. Non, eza juste kaka eloko ya émission na biso. Faut loba kaka na loba be vérité. Parce que bato nyonso bayebi ke nga alobaka vérité. Nalonga nde kaka masque. Bonjour bayi mboka, babi nakoloba be vérité, se bosolo. Voilà. Merci alobi, merci président. Président alobi akoloba obe vérité so bosolo. Balobi awa tokolobaka toujours par rapport ya analyse oyo tokosala na président. Président, par ça, boni makambo misusu? Dieu fait grâce, je vais bien na ngola Nzambe. Bayi mboka, napesi mbote na docteur Robert Makala Songaba, Matengo Bindi, CBC, bana tokanisa nyonso, ABB ya Maki Makiadi. Donc napesi nyonso mbote, mama Mabele, Arlette Zuwa, Kokoda Nzombo, tout le monde, bamangobo, baba Mongita, Papi Musui, Masa Guilin na États-Unis, Bombo Fifi, bayi mboka bayanga, bandeko bana tokanisa nyonso. Napesi bino mbote, balabrine, baomega, banicolete. Nzambe akola pambola bino. Nazali malamu. Voilà, président azali malamu. Président, lelo tokosala actualité par rapport ya matanga ya mama Shako oyo atikaki biso mokolo ya le 15 juin. Nayebi te sango wana ntango ekomelaki yo, oyokaki yango na ndenge nini? Bon, ngai esalaka nga mpasi parce que moto mosusu ozala omona akufi, bosolaka te, botika mpe ozala contact na ye te. Donc aza ndenge ya moto akufi, oyoki kaka mpasi, compassion, ah, akufi ye, mawa. Mais moto oyo akufaka, oyo oza na numero na ye, bobenganaka, bosololaka, boyebani bakombo, ça fait trop mal. Ezaka nde naperdaka Dalidi Kambala, nde naperdaka ya Roger Vika, nde naperdaka Solange Bindondo, et puis nde na perdre so ya Jackie oyo nalingaki kotala ye le 18, le 15 alingi na ye atika ngai mpo fondation kende ovisite te. Ça fait trop mal. Ça fait trop mal vraiment, président. Président, témoignage nini oza nango mpona mama Shako? Ya Jackie na ngai nayebi ye na bane 80, et puis natala ye déjà ata baosala, moto abimisi ebima makasi. Napesi ye mbote, Vedav Mangobo, place aza na Hollande. Nzambe alapambola ye na mama Fatu, mwasi na ye. Ngai nayebaka ye wana basali bamama pasteur Nzambe, baeglise wana esalaka rage. Nanga kodécouvrir Shako, et puis naye komona ye na bane 80, na kaka ba 89, 88, epa René Kimbantseke, vous voyez. Et puis tona kosola bama mingi te, ba bonjour bonjour, mais toye kokobaki amitié, takoba mingi bosolo na bane 2000, parce na ye mpena tobenganaka, tomonanaka, ovanda mpe na Yolo, tokutanaka. Donc bane wana nyonso wana topelepele na nga, tozalaki mpenza na ye, tofamiliarisaki su makasi koleka. Donc c'est un peu ça. Vraiment. Président, lelo liwa ya mama Shako ememi baproblème ebele. Bato ekomi badivision ezokota tellement ebele. To ataki nano kote ya hôpital oyo place mama Shako ape akufaki, bandeko nde bazoloba baporte plainte na médecin wana asalaki opération ya mino. Eloko wana ozotrouve wana nde nini? En fait, motu to aza na droit ya porter plainte. Tu peux aussi porter plainte, ape ezongeli mpe yo moko okofunda na moto na tournette, yo mpe be nakofunda yo. Bafunda yango, justice azwaka nyonso mpe bafundi moto oyo apele kaki kofunda. Justice azwa kaka requête na ye, et puis asali baenquête na ye, abengisi yo boyo osamba. Ntango oya bongo, soki okomi na sikoyo hôpital ekwesi yo, osala koboni. Vous voyez, ntango yo ofundi hôpital, oui, ose défendre so baza na baargument solide na bango sikoyo. Aza mpe na bamaître avocat na ye. Peu n'importe maître avocat, ata oza na 100 000 maître avocat, so oza na tort, okwea kaka, à moins ke batika bango oza na banini otika. Mais soki oza na tort, okwea kaka. Mais au cas où soki baza na raison, tosuka wapi? Voyez, ngai nayebi liwa edivise na bato te. Bible esi elobi makambo ya liwa oyo déjà. Donc ngai namona liwa, nalinga botela yango su masolo mingi te, parce que Bible esi elobela yango. Ecclésiaste 8 8 po Bible elobi: l'homme n'est pas même son souffle pour le retenir. Ya Jacquette azalaki na ndako, alinga akufa kaka le 15. Ya Jacquette azalaki na tournage, anga akufa kaka date wana. Donc date si bakomela ye mokolo ya akufa. Biso na yo nde toza boye, toza na bajour oyo bakomela biso mokolo tokokufa. Ekuta na avion, ekuta na mai, ekuta mpasi nyonso, ekuta soki ngongo na ebeti, ange de la mort aya, azwi yo, c'est fini. Nano yoka sango te moto aza na mutuka, azotambusa boye, abi bien, en bonne santé, akufi. Nano yoka sango te moto aki hôpital kaka mpo basala kaka ayebaka santé eza ndenge nini, mpe ake akufi, azongi te. Toyoka mpe bamingi kaka atalisi kaka tension ya pamba, akufi. Donc Bible ekosi elobela makambo wana. Nga namona yango eza bafaux débat, parce que Ecclésiaste elobela makambo wana. Mais ntango bazo attaquer bato oyo basalaki, bato bazosunga baartiste comédien, balobi ke non, surtout na message wana esalaki nga mpasi. Ntango balobi bino baartiste, bisika bokendaka, tala ndenge ezomema biso na liwa. Ntango olokaki message wana, esalaki wana ndenge? Wana nalobi yango. Ndeko ya mama Shako wana alobi banda bazwela bango hôpital wana, bazosoki na bango te, baartiste baza négligé kuna, babiloko wana, président. Bapropos ezotenir na ye wana ezalaki tenika na ye moko. Ngai nayebi ke Seleka Bama mpe aza na carte, azwaka traitement kuna. Esi nakenda kotika une fois, Yandi Mosi azalaki kuna, mwasi Alain azalaki kuna, Alain Mabana azalaka kuna, Epela azalaki kuna, mais Météo azalaki kuna. Ya plein artistes oyo bazalaka mpe kuna, bazwaka traitement. Papa, kokufa moto yaka Nzambe. Okoki mpe na hôpital na moke, obiki. Oyo mpe na hôpital ya mike sans osa kufa na hôpital ya monene te. Vous voyez, hôpital mpe kaka moke, baondima te. Hôpital ya moke moke, oke mpe na hôpital ya danger na monde, okufi, barepate corps noko, batindi yango na Poto. Oyo na hôpital ya basoin, baévacue rapidement, mais suite oyaka suite efem alewa, moto akei. Voilà. Nzambe nde abikisaka. Voilà, président, to ataki na likambo ya artiste en danger oyo babengi na nkombo ya Shaka Congo, oyo lelo bacomédien bazosambwisa na bapage Facebook na bango, na baréseaux sociaux partout. Bato balobi moyibi, azokota makambo na bango, aza pas même, azala artiste te. Biloko wana, ntango ozoyoka yango na matoi na yo, ezosala na ndenge nini? Quand les gens disent qu'azalaki artiste te, bao se référer na nini? Parce que ngai nayebi Chaka, à l'époque asala chanson moko, démocratie yeyeyeye. Ah, ayemba nzembo moko ya démocratie, esengi tolérance. Donc batolérance mpenza na ngambu na bango. Omoni, motu te aza na mabe na ye, motu nyonso mpe na bolamu na ye. Omoni, garçon wana Chaka aya mpe na mabe ebele, ape na bolamu. Eza ya place mosusu biso tonéglige, corps artistique enégligeaka ye. Oyo azwi motu wana, ake mpe na hôpital, motu wana azwi traitement. Oyebi combien de personnes ndeko wana mpe asunga? Tozala mo, tozala baingrat te. Amoni, naza na nga ni pour ni contre, mais nayebi na ba bokasi te ya ndeko, asunga mpe ebele. Même bamusicien, même bapeintre, même bacomédien. Yo yebi ete nio lisolo moko, oyebi évacuation ya Viki Dianfuka, c'est Chaka moto asala yango. Chaka Kongo, ozomona wana Viki Dianfuka kutu kufa na Afrique du Sud. Mais balobi azosala yango mpona Yo baintérêt na ye kende. moko privé. Asala nini? Mpona baintérêt ne moko privé. Bango basala na baintérêt nani? Bango basala na baintérêt ya famille, mpona kokunda ndeko na bango akufi na Nani oyo asala baintérêt ya famille sans aza ya 100 pourcentage te, à part nga? Président, ndeni lobi elongoli? Nazoloba na yo ke, mais je sais, ye biloko elekaka wana. Chaka Congo pakoma eza nini? Omoni, nga na beloko moko, nga nakoloba, koyeba koloba anglais te, mais nakozwa yo ndeko Paul Paulin, yo oyebi ba anglais, nakozwa mpe ndeko Xy, ayebi ba français, nazwi ndeko Los, ayebi balingala. L'union fait la force, ozo comprendre? Muna moto aza na mosala na ye oyo azosala. Soki tozondimama te, tokondimama wapi? Jour tokokufa. Chaque aza na badéfaut na ye grave, eza mpona bolamu na ye. Ya les artistes oyo mpe, soki olobi mambo mabe ya Chaka Kongo, aosilika yango, parce atali bolamu oyo oyo asala. Asalela ye. Ozo comprendre? Babeni ya bango ebembe evanda na bamorgue de mois et de mois. Asala badémarche, bakunda bandeko ebele, babembe eza vanda na bamorgue. Baartiste moko apa oyo bakufaka mpe bebembe akufa na balabala, mais Chaka Kongo, moto ayaka atie na morgue, abundi bundi. Tozomona aza na ba Aza na courage. souci. Aza na ata papa, ntango azolongwa na carbonate na ndako netia ya place wana, du moins aza mpe moto. So apesi ye 10 $, 20 $, moto atindi libanda, atiata carburant te. Soki atie carburant te, lobi akosala mosala ndenge? C'est soit to comprendre bien, Chaka Kongo azosalelaka nde balobi celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Mais bango mpo basala, celui qui travaille wapi? Celui qui travaille na l'hôpital mange batonga. Voilà, bacomprendre nga ndenge naseki mpo nalobi celui qui travaille. Souvent travaille à l'hôpital mange batonga, mpe na bapicranien, bango nyonso baotravaille kaka. Celui qui travaille à l'hôtel mange Mange à baéponge, badrap, banini nyonso wana. Donc c'est un peu ça. Donc muna mutu ezaka problème yali, hein. To cadre kaka ndeko, il peut avoir des erreurs boye se te. Ndeko awa oza na baerreur, awa eza boye te. Tosala, l'union fait la force, c'est ça. Bato te bakosala batiraillement, eza kaka na baya quartier. Tout ce monde là bazonga bacréer kaka bafissure. Président, nayoki olobi eloko moko wana yaya quartier, ya quartier nde lisusu. Bo baya quartier, batéléspectateur baotelanga oyo baza na Kini, bayebi teke baya quartier bazalaka partout. Voilà, président, lelo de ya mama Shako ezocontinue kaka, programme ezoyebana mpe te. Tokomi so tolali, moto na moto akomi bikoma koma na ye programme ya matanga yango oyo avandi akomi programme ya matanga. Mpona nini nyonso wana ezokoma? En fait, moto aza na dernier mot eza d'abord ministère culture, eza oyo aza patronne ya baartiste comédien nyonso na bamusicien. C'est elle ozalaki le devant, la dame abengaki famille, bakende kokuta. Maintenant même baza déjà kuna na réunion pour parler na famille na Chaka Congo. Bakende kokuta réunion po babimisa date officielle. Parce que Chaka Congo akei, président Masumu atikali. Mais Chaka, il travaille avec la famille. Soki osala ndenge Sikoyo nyonso wana obenda ye nini? Parce que famille bazala na ye. Soki oloba nini, aya te, nga na ye na place na bango. Lelo sango ezotambola, babi Chaka Congo apesi famille 20 000 $ oyo ya makambo nyonso atambolelaki. Na mbongo na ye eza na compte, apesa bango 20 000. Te, na mbongo ya baplace ya akotaki kotaki ti non, akotaki, azwi 20 000 $. Aya apesi bango, nani amonaki? Yango wana famille ezwi chance ya epesi Chaka Congo chance, esundoli baartiste ya comédien. Non, papa, qui vous a dit que esundoli baartiste comédien? Kasi ti tozomona déjà na matanga kutu va même akomobenga na baartiste ya comédien. Mais soki boye na makelele, moi mpesa matanga eza mpesa bitumba te. Bino mo bosala badéfilé de mode kuna, bino mo bozolakisa bato oyo bino bozali kofinga bato, les insanités. Toi, tu crois que ndeko akovanda maboye, alela ndeko na akuti yo ye ozofinga bato, aotolérant yango? Non, même moi, ata yo osepela te. Quand vous venez, vous insultez les gens, boye na bamenace, boye na mabele, bokomosa lia ya bar, lia bakokutela bambanda bitumba wana. Famille monoka bokose moke na Chako. Alors loka bango nde baza na souci makasi koleka biso nyonso. On peut nous rejeter, c'est normal. Vraiment, président, lelo komona baartiste comédien bazwi likanisi ke bakende kolela mama Shako na Flat Hotel, les amis ya président Zolozolo oyo nazopesa mpe mbote, major Zolozolo, eloko wana omoni yango na ndeni? Famille elongo na Non, famille etikali nango place bango baza. Baartiste nde bazwi matanga na part na bango, bake na nini ya major Zolozolo, bakelele kuna. Bon, moni d'abord nayebi te soki bato eza oyo bambozo baza vrai. Si c'est vrai, bazo s'organiser. Yango nazoloba, bazoorganiser jour bakokunda bango, bake kovanda kuna. Te, bakóma na miniti oyo lokola nano programme ebebe ebimi nano te, bango bakende kovanda, babanda kolelela mama Shako kuna. Mona moto ayebi degré oyo azalaka na Shako, et puis mona moto aza na l'estime envers Shako, moto aza na beaucoup d'estime avec la dame oyo atiki biso. Je crois que vers la famille oyo pa moniki aza na inutile, azosala ne alakisa bato, asalaki tapage, aza na droit na ye ya kosala. Nga mpona koza matanga na ngai na tiango tala na mbinza, nalela bo bato bana poto bakola nzombo, barené Moninga, baarlex zwa, baolela ndeni nayoki. Omona mpe na Nigérien, baartiste nigérien baalela mama Shako. Wapi? Na nini, mama oyo, mama Mapasa, natalaki video wana, alobi aza idole na ye, avandi. Yango mikolo oyo? Oh, mikolo kaka apa kutu makambo na bino oyo bandosala kutu eza désordre. Komona baétranger bazolele na honneur, batie photo wana, bavandi propre, mais bino mo bakolo ndeko bozo néglige. Ya nazoloba boye, muna moto aza na estime nini azala nango envers mowei, mpe muna moto azalaki na ndenge ozalaki na moninga toza na yo nde tobenga jour na wata na se na moi, eza ndenge moko te okopense na bato oyo mosusu bakopense. Moto mosusu azoya, aya kolakisa biso ke ye adefi motuka na sendwe, ye adefi bilamba pa bato, ye asali yango commerce, amela masanga, bakomela, baluka mpasi komela masanga nango entre guillemets. Mais bato baza na mawa, babi même les morts ne vous enseignent pas. Mpo nga akenda plus loin, Bible sur le plan makambo nyonso: apprends-moi à bien compter mes jours, à bien compter mes jours. Papa, tozala lolendo ya pamba te. Tokufa, tokokufa. So bazona nanga, bayebi ke tokokufa. Nsima mama Shako, bato mosusu bakokufa. Sambela Nzambe. Shako ake na 62 ans d'âge, yo oza na âge nini? Vraiment. Yo libona ozala ndenge nini? Yo moto oza insulte bamama veuve, yo moto oza insulte bato na bayoutube, bamona yo oza kofinga, yo nde danger. Yo wana ozala ndenge nini? Peut-être yo omoni ke lelo natia na kofinga président Masamba, oyokanga lelo, moyebi te ke peut-être Nzambe, bon, après kofinga ozokufa. Moral nini bato bakogarde yango? Estike nini bato bakozala yango na motu na bango? Eloko nini bakotikala na mémoire pieuse mpo na yo? Moto abainjure, moto akofinga, point d'interrogation. Bible elobi: apprends-moi à bien compter mes jours. Lakisa ngai nayeba kocalculer mikolo na ngai na se na moi oyo. Mikolo eza mikuse, papa. Lolendo ya pamba efutaka te, okufa. Voilà, président, tokutana mpe na ngambo na yo, fondation Tokanisi. Tokanisa, bosali nini mpona mama Shako? Donc babiloko tosali, yo omoni yango te. Selon yo. Donc président okotalisa mpe bandeko. Non, te, selon yo moko journaliste. Non, nga moko. Pourquoi yo koyamba moto te na plateau? En tout cas, félicitation, namonaki boye, namonaki boye, namonaki boye. Yo bango bosali nini? Yo moni ezaka mpe malamu mingi oyo. To informe mpe bandeko banda oyo bayebi. Quand vous vous dites que yo oyebi, bango mpe bayebi te. Batelanga mpe ebele bayebi mingi, moke peut-être bayebi te. Autant bato batali déjà plus de 180 000 personnes batali, seke parmi Bacongolais bato bamoni baœuvre oyo bato basali. Yo ozali journaliste, ah, Fondation Tokanisa, bravo, tomonaki nzembo manche, bravo, tomonaki bino koassiste famille. Tomoni clip kitoko. Mais oui, bamobolo bango mpe fonga na lokomona oye otuna bazobunda, baweleli, basaza kote kuna, bakoki komela masanga. Mais motu mpe soki atie kote oyo, motu soki atie mpe na inde 3, eza problème te. Batia bango mpe na inde 3. Motu mosusu mpe najo akema matanga na otiango na inde 3, c'est pas un problème. Sikoyo président, association eza association numéro 1 ya baartiste comédien nyonso, ANTPC, oyo ezokambama na président Masumu. Tozomona ke président Masumu aza susu na esika te na matanga ya oyo, parce que ye nde aza lokola papa ya mama Shako na association. Mais komona aza su négligé na famille, bazokipe lisusu ye te, akomi mopanzi. Biloko wana ezosala na ndenge nini? Nasungo d'abord mpona rectifie wana. Papa ya moto abimisa là-bas, oye oyo abimisa Shako, c'est Ve Mangobo. Mais na association. Nazokende. Et puis na carrière, Shako a travaillé trop. Abanda théâtre na 1972, vous voyez. Donc c'est-à-dire bassociation eyesima mpe association liboso eyaki association René Moringa Kimbantie, oyo azalaka ex ya mama Shako. Ipe acréaki association wana oyo balelo bavieux nyonso baza, nyonso bazali. C'est lui le père fondateur ya association wana. So ye René oyoka ndenge nini po ye moto acréa association wana, biso nyonso toye na nsima. Oza comprendre, korejeter moto wa biloko eza kaka te. Totingama na eloko moko, eloko eleki tika eza te. Nga so namoni nake na matanga oyo balobeli nga mabe, nake na oyo balobi mabe oyo, fola tika, parce que so nazotingama na eloko, c'est comme si quelque chose qui cloche. C'est-à-dire ozopense na nini? Parce que ngai so obi na nga masamba koya te, je laisse esala nani, nakelanga mosala na nga, je fais mes histoires. Mais so nazotingama na eloko, ezake non, quelque chose qui cloche, parce que na dignité na nga naolinga te nazala sali. Nous, on a fait ça. Chaque akufi le 15, avant tokóma le 18, je crois le 17 tosaleli hommage. Tomona nzembo déjà ebimi. Voilà, eza contribution na biso na hommage tolela Chaque. Biso ozondima te akufi, non, bazobengana bi non. Effectivement, ntango totie hommage à Chaque, oya comprendre que la dame ne plus. Totali gauche droite, naza na temps te botianga X, comité Y, non. Natali gauche, qu'est-ce que nakosala? Toujours oza purement social. Fondation Tokanisa, nazwi biloko na biso ya bana fondation, bacontribuable, toye koprésente na famille. Na ntango mpasi boza nango, ekosenga bino mwa mai, ekosenga mwa ti omela, mwa nini, mwa eloko, mwa bakopo, mwa basukali, mwa bamiliki, mwa bamanteka, biloko mwa baaccessoire ya ti. Et puis après bovanda mwa nzala, mwa kokoriko mpe mwa soso, bolamba, bolia. Moi, j'ai fait ma part, le reste, ça me concerne pas. Le reste, ça me concerne pas. La famille yebi na dernière décision, dernier mot. So abi na ngai tokobimisa yango le 45 août, le 45 septembre, c'est-à-dire tokomisa na août, tokomisa na au novembre, tokomisa na décembre. Selon bango. Selon la famille. Obi tokokende na mboka selon la famille. Nakoloba ni o ni ou, parce que d'abord c'est la famille et nous après. Donc c'est un peu ça. Nakosala bachevauchement na famille te. Après tout, nga oloba te ke artiste ni yabi aza na maka koleka famille ya Chapeau, tu es sûr? Nandimi te. Alors, c'est-à-dire famille na ye basala badésordre, voilà. Po leki nde ya na ye abi non, na libota na biso tobotama boye, tosali moins. Bongo nga siko na famille yanga naloba nini? Tosali nini? Tosali kaka moins na famille artistique. Te, baza ebele te. Comprendre sikoyo, famille biologique, famille artistique, po baza bango mpe ebele, des millions, des millions, des millions. Mais wana peut-être même nasali moins famille na biso. So tozalaki 7, seke totikali 6, moko akei corps artistique. Non, to tozali combien? Babakisami kutu kobakisa. Bazoyaka lisusu. Voilà, donc c'est un peu ça. La famille d'abord, to respecter la famille. Je suis ni pour ni contre. D'abord la famille, to respecter mpe mowei, to respecter nyonso, ezala ba malamu mingi. Mais lelo papa Masumu azolobaki bazofinga ye, bazolobaki aza moyibi, ye ayaka kaka na bamoma ya matanga. Soki baartiste baza makambo mosusu, amonanaka te. Babiloko wana bozomona te ke on dirait bokomi kocréer bafondation na baassociation mpona kozwaka bambongo bibembe. Bon, objectif d'abord ya structure na structure, muna mutu bana objectif neza nini? Moi, j'ai pas créé Tokanisa po tokunda bibembe. J'ai créé Tokanisa à l'honneur et à mémoire des artistes, à l'honneur bato baza vivant, à mémoire bato batika biso na se na moi. C'est ça. Na kati na biso ceci, tokenda kovisite bato bakota ndako, bato babunga, et puis na kati ya structure tokenda tosoutenir baveuve, tosoutenir baorphelin. Ça, c'est nous. Eux, nayebi mama bango te. Soki artiste akufi, tokotiango na première lettre nga funa ya non. Moi, nous avons fait baobsèque ya Mama Chako. Nga na organisa matanga Mama Chako, ndomonaka wana, et plutôt Mama Ewaso. Mama Ewaso. Mpe ya son. Oui, wana nayebi wana kote kuna na festa. Voilà, c'est-à-dire quoi, la famille, moi, nga nazalaka biloko. Namona mpe na matanga Mama Makila, otiaki mpe seringe, babiloko wana vraiment. Voilà, biloko nga nalobi te, olobi tobaki non, la fondation a acheté cercueil, ezalaki cercueil, corbillard na bagarde oyo cercueil bakundia Mama Makila. Mama Makila. Donc 80 % c'était nous. Maman Zozo, n'en parlons pas, 90 % c'était nous. Dikando, paix à son âme, 90 % c'était Tokanisa. Soki toye famille, omoni na respect ezalaka nyonso. Famille fo ebenga yo papa ndeni ata onoluka yo, sunga biso. Famille ye moko abengi yo, eza plus dans ampleur que omiyeli yo mo abikaka moto ye mpona kopa la. Mais famille soki ebengi yo, yo ye moko, famille ekopesa yo aval, osala makambo te. Biso totindi ye, biso torecommande ye. Ndenge famille ekomi okomande siko Chaka Congo. Là, nazomona nde batambola Chaka, eza makambo na bango. Papa, famille ekodécide soit Chako et plutôt Chaka, soit xy. Famille nde eza na dernier mot, parce que bapesa même mbongo wana. Wana basala tribalisme te, mpo Chaka Congo nani motetela mpe bango mpe. Bongo Chaka Congo aza motetela? Sinon par rapport bakombo motetela te. Ye aza moto abakongo kuna. Ah, vraiment? Mais eza kaka matribale. Bosoki ngai mpe nayebi biso matanga oyo mama Zozo, nazalaki nani, tozalaki na tribu moko. Mama nani, Petio Dikando akufaka na Makala, nazalaka tera tribu moko na ye. Ngambo nayebi te tribu na ye. Mama oyo ya biso, Mama Akila. Nyonso wana yo ozosala yango par rapport à bolingo, non? Mais c'est ça, non? Amour et compassion. Quand tu as l'amour, il faut avoir aussi la compassion. Tala, amour supporte tout. Okoya mpasi bafingaki, otali boye, oyoki mawa. Loko oza te na motema wana kosunga moto, kosunga. Mais comme bato eya, bato mosusu bana na sans cœur, aye ndenge alemongo akei, ça ne concerne pas. Mama Zozo akufaki, mama plutôt Makila akufaki, asali 5 jours, bambomaki ye te, bambome te pendant 5 jours. Et moi, je suis venu, nasali intervention. Où est le mal? Vous voyez, mama Makila akufi, 5 jours plus tard, la fondation nayaki na voyage na ye. Ntango mwana na ye, napesi mbota, pasa Fani, asenga papa, bambomi mama te. 5 jours plus tard. Artiste ya monene ya mboka oyo. 5 jours, mama Makila mabe. Je suis venu, nayoki amour et compassion, pasi wana ekoti na motema, esprit moko kati na ngai elobi non, sala action. Papa, nauti voyage, oyebi bavoyage so toye pe tokoti koti biloko, ozela mbongo. Ozela baconteneur. Eyaka ndenge ezalaka. Ne suis allé, nakozwa mpe madame na ngai, nasengi mbongo ya provision mpona koamboyi mama wana. E nasuki wana te, mais omonaki na télévision ndenge biso batraita ngai. Tala niveau ya bato, tala niveau, tala niveau. Moni baartiste ya kaka mosusu, artiste, mais classe eza nde te. La sorcellerie, la haine, mingi batangi te. C'est du potage, non? Eloko bato mingi batangi te. Moto atangi, moto arefléchissaka plus haut, moto akanisaka plus loin. Yo so oyoka déjà Ursile aleki na te, bafinga moto. Osoyoka Sila afingi moto, pourquoi pas kokona exemple bana ya basi wana mibale, atangi ka deux wana. Bango bamipesa respect selo bango. Mpona nini? Mpo baninga basalaka bongo mpona nini? Ke ovandi mpe na ndako, ah, mais mpona nini bango bape kaka artiste roi ya biso? Bamipesi bomoto. Bomoto nde esalaka moto. Mais quand tu passes à la télé, c'est pour insulter les gens. Mozobosana baimage eza tikala. Quand tu insultes quelqu'un, asali bolamu pour le veuve et les orphelins, akundi ndeko na propre fort na ye, toi tu l'insultes. Yo anti batéléspectateur bazoba, on nous regarde, hein? Il y a beaucoup de gens qui nous regardent, même si que non, baotala émission, ah, papa aza mayele, papa aza zoba. Ta baotala émission ya kompa, mwana mwasi ya motema mabe, emoni bango kindoki bauta na bafamille na bango, baye nango na théâtre, parce que là, c'est la sorcellerie, kindumba, babrigand baa na kati, basangisi, bauta mpo basangisi na ya mibali na ya basi. Tala di po te kosala sikoyo moto avant na bande de l'école te, même pas kodiscerner, mpo azwa ne langage facile, asene atie na ye, afongoli YouTube, ekomona bato nyonso. Aloba nanu ye mona. Azomaîtrise yango te, il insulte quelque chose. Tourne d'abord, yo oza artiste, qu'est-ce que signifie d'abord artiste? Ayebi mpe te. Akoyeba te. Baza ebele, baza ebele. Otuna question moko, je me bon, ah, yo théâtre euta wapi? Te, euta wapi? Bayebi te. Donc omonaka te, ngai nama youtube, biso tosala, biso ba nzonzing. En réalité, nzonzing, c'est quoi? Olingi oloba nini? Omoni ke soki na niveau, soki na niveau mayele ya bongo, akosala te, yeka mpo insulte. Ebele. Soki osali émission, tolobela théâtre, bo bandela makambo ya théâtre, bakoyaka te. Mayele eza te, mayele eza te. Akoloba te biloko wana te, tokona makambo mosusu. Akoloba te, il va parler de lui et il peut pas parler des autres. C'est moi, je peux me gêner pour parler sur Chaka Congo, moi ça me gêne pas. Je peux pas me gêner pour parler sur ma bien-être. Il y a mon jeune frère à Los Angeles, je peux pas me gêner, hein. Voilà, président, esali bien ndenge oyo ekoti makambo yango ya président Alosanzo oyo lelo mpe bazoporte plainte epa président Masumu na Chaka Congo. Il paraît na yo mpe komona etangamaki, fali bafunda bino. Obi bon, nga obi il paraît. Soki oza na bacertitude te sur nga, faut vérifier information. Selon oyo toyokaki na oyo yoki komona. Mais oyo bakombo batangaki sur place, oyo nga nazwaki na caméra na nga, ezali ya président ya Lusanzo na Chaka Congo. Ntango naye kotala sur na chaîne mosusu ya YouTube, namoni balobi batangi mpe na yo nde na oh, mais nga azalaki président, comment batangi? Soki batangi ngai, omoni moto akenda kofunda bato, leta azwi kaka ti requête na ofundi bato, mais contenu, ntango ofundi, ntango bato bao se présente na bar, nde oyeba ti ofundi mpona nini, raison nini baofunda nga. Neti nga ofunda mpona kotika biloko mpa bafamille ya Chako. Ye mpo oza parmi bato ozotindaka bato bafingaka ye, azaka juste ka mamoma matanga nde ayaka soki. Donc ndenge oza boye, soki motu mo, entre guillemets, opense ke apesaki motu mo mai epa tie yo na verre, ye mpe loka apesaki mai atie na verre, funa konofunda ye. Mais selon mpe bazoloba mpe parmi baartiste ya nini, tokanisa mingi bazo attaquer président Masumu na bazo appuyer. Artiste, nous jugeons les effets. Moi, na tribunal, nous bakojuge baeffet, non les apparences. Baeffet oye na bapreuve palpable, moto alekaki afingi yo, eza bate na monoko boye. Et puis na vie, napesa bandeko nyonso conseil, eloko oloki tika eza te. Ça sert à quoi nakende na tribunal afunda ndeko, na ogaspille temps na nga? Oyebi nga bato boni bafinga nga na baréseaux sociaux? Soki na ensemble bato wana, combien bato bakota makala? Et suite nango nazwa nini? Eloko mpe te, oganye mpe eloko. Ocomprendre sikoyo? Alors konta kuta ovandisi nde bato bayoutube mosusu, parce que bango bakobanda koya wana mpona. Omoni sikoyo, tokufa, tosala basamba te. Ndeko Paulin, on va mourir, tokokufa. Linga linga ndenge oza na se na moi, otika bilembo. Moi, je prépare ma mort, naloba yango chaque jour, je prépare ma mort. Un jour mission na ngai esili na se na mokili, na se na moi, bato bakolela ngambo nayebaka, bato bakolela bolamu na nga, ekofuta nga na se na mokili oyo. Avant nakende na pa tata, babienfait ya bato nyonso, bafamille oyo nasala bolamu, bafamille oyo na assista, bambongo na nga, pasi ya bavoyage, ya baavion, ya badubai, olali te, biloko eye mozopense opesa aux veuves et aux orphelins. Okanisi bato mosusu baza na bahôpital, obimisi. Tu sais combien bato nga na misako na bahôpital? Naloba yango te, bato wana bazali, eza mpe kwani moi bofingi Masamba telema, yo oza motema mabe. Obi grâce à mwana mobali wana, nayebi biso eloko moko, j'ai donné baballon, babalo aux veuves. Avant na émission, nauti mpona mwasi aveuve duda, abengai nga ma Rosa, on a beaucoup parlé, discuté avec elle, bolamu abengi nga mpe aremercie nga bolamu. Tu sais que bamama na veuve bamonaka te, bakota biso na se ya moi mambe esalama lelo. Mama wana ti mama Charlotte, mwasi ya papa chef, akota Gambela grâce atokanisa lelo akoma oteka balo. So yo oleki na télévision, oinsulte moto apesaki balo na eloko moko te, mpo kaka moto wana aye kotikala na famille ya Chako biloko, amour et compassion oki parce mais yo oza ni membre ya famille, ni cousin, ni tata mwasi, ni ndeko, okoleki na émission ofinga ye. Ocomprendre? Oleki kaka po ofinga ye, mais ntango bakozongisa image, bacomprendre ke bato basengi bolibere Barabas, boboma Jésus Christ. Nzoka ni Barabas grand moyibi. Tala bato baotala biso, baza ebele, baotala biso baza ebele, bato ya mayele mpe bazali. To comprendre, tozosala, un jour tokozala juge, tôt ou tard. Tout ce que nous faisons ici, papa, yeba yango ke bana baotala biso, baleki bayasi baotala biso, baimage etikalaka. Lelo ngana otokoma babangi banini, mais ta baota e wana koko na biso ekoko ndoloba nde boye, mais koko osala babêtise mpe po ya nini? Image erattrape biso. Attention, vai na ndako, koko na wi papa oyo ezalaki yo pepe, c'est toi ozali na réponse bapesa bato bazosala mitaka, bapartie intime na bango libanda. Ntango wana ekomi makasi na artiste comédien na basi. Ntango sikoyo bana na yo bakokolo batuna meme, c'est toi. Oza na réponse opesa bango: ah, non, quand j'étais encore jeune. Oyoka na soni. Honte à toi, honte à vous. Bo honte, bato balia mbongo matanga. Honte à vous, race de vipères qui vous êtes. Honte à vous, baya quartier, c'est la honte. Baya quartier, koseka te. Baya quartier, baya quartier yango banani? Baya. Pesa na biso exemple baya quartier. Voilà, tune question yango. Baya quartier eza banani? Ntango soki ovandi boye na quartier na yo, courant ekatanaka te? Courant ekatanaka. Bato bakozaka bambongo, baliste baza wana. Baya quartier. Baya quartier, soki matanga ye na veni, bana bakozaka mbongo? Baya quartier. Soki net kati, bana bakozaka mbongo? Baya quartier. Ese si balakisa o liste mbongo bakozi wana? Batikala balakisa biso te. Voilà, pratique wana, baya quartier. Honte à vous, baya quartier. Vraiment. Honte à vous, baya quartier. Et puis baya quartier mingi basalaka te. Baza makasi na Basalaka te. Basala misala te, bazalaka courant kati, ah, kope eza te, nakufa mikolo oko kope ye, kope ye, chaka akufi, kope ye. Baya quartier, kope ye. Ngai navandi epa masano nga moko boye, bana ntanga kombo na ye Mati Mbindi CBC. Biso mbote na Bruxelles, tovandi pai na immeuble, tozoswa ntanga ya Jacki akufi, toki na studio, tozosolola. Bana abeti porte, artiste abeti porte, artiste moko aye, azolela. Tala bandeko. Boye mama Shaka akufi na hôpital, ye ayaki kuna nde? Yoka sikoyo te, yoka matolo. Après 3 jours mama akufi, toka azolela pa ngai na mati bakini likolo ya balcon, ayebi akotisa ye, ye akiti na se, bavandi na bakiti. Mosi ovandi boye, ovandi na se, ngai na likolo naomona. Omona bango nyonso. Bino omona ngai ya te, ani kolela ono vraiment naza éprouvé, abati omona akangi ba bouton bien te, naza éprouvé, grande sœur na biso liboso akufi, grande sœur na liboso akufi. Ah, loka balinga yebi mingi, biso ko bayebana, aleli kese ya bino, faut biso osomba cercueil. Alasi sikoyo photo, totala photo boye, nabongi misu boye, photo ya Jackie Charles. Mais moto azolela wana tisi aza mokongo, komoni Lutumba, mais azolela motetela akufa. Oh, mais oh, yozaka mokongo kote toza ne kote ya botata. Yo mama no mokongo, toza mokongo komisi botata, ye motetela. Tala, tala degré ayaka babeta matolo, bapesa ye mbongo matanga ya Jackie. Ozomona niveau. Honte à vous. Na bino, na bino etie kopesa te, komeka te. Abi c'est bon, nakobenga kasi. Ah, nakoki mpasi, mais yo mokongo, abi oui, tozalaka bongo, bakongo na batetela bazalaka banoko. Oh, alongo soki ota botata azokomplike ya ye moko. Ya banoko. Baartiste. Ozomona, honte à eux, honte à eux. Donc totika bapratique wana. Problème ezalaka ni les gens qui ne travaillent pas, bavanda na coin, bazela baya quartier, vela ndenge nini sobeta biso, toki kobeta match mo baya mpe na ballon te, bakosenga ata 15 personnes na mokolo, baya quartier. Et puis bayebaka bato tout bavanda na balabala wana. Ntango basala baliste na bango, liste ya yo so mona, bapesa liste ya courant be ya matanga. Eyebana kutu te. Voilà, baya quartier bamashako. Voilà, président, soki tocomprendre bien eloko bino bozoluka, bapesa bino randi ya makambo nyonso ndenge eleki. Bana bapesa ngai. Kasi ti bato oyo baza baorganisateur ya matanga. Te, famille ezali, ngai nabetiki masolo ya baya ya quartier. Famille na ye, omoni na minute oyo toza na stage oyo toza awa, famille moto edécider, baza pa ministre ya culture eza ndenge babima kuna. Oui, na minute tozosolola awa, bazosala baprogramme. Soki baya bakobima communiqué officiel, ministre moto akosala yango, tokokunda ye, ekobima telle date. Mais bato bapesi programme ya jeudi wana eza ndeni? Mais tomona lelo na baréseau. Baza lelo na pa ministre. Na baréseau sociaux. Kolanda biloko bayoutubeur te na baréseau sociaux. Bandeko na biso. Bayaya quartier ba batiaki yango, baya quartier batiaki yango. Bayaya quartier, botika biloko ko. Omoni so oyebi nde bakoyoka so baya quartier, botika pratique wana. Baza trop ape, baza ape mpe na meme plateau, baya quartier bazali. Te, ayo epa biso bazalaka te. Boso kurekata, bobenga ne bazongisa yango. Bato ya sinani, biso baya bato ya sinani, bango mo bayaka. Bino bayaka te vraiment, soki ça bon hein. Balekaka te. Ah, c'est bon, c'est bon. So okoka bosalisaka bon, c'est bon, mais baya quartier, place yo ovandaka, bazala kaka. Baza. Voilà, matanga mashaka mpe bazali baya quartier. Honte à eux, baya quartier. Baza basi na mibale, mosusu baotala baémission, mosusu batambola koyo, baya quartier. Mais ya quartier ezaka bongo. Voilà, merci président. Bandeko nanga, boza comprendre, baya quartier baza batongi na matanga mama Shako. Voilà. Vraiment, tokomi kende vers na suka ya émission na biso, émission trop très elengi maka na leli yango mabe. Merci na mwa Gucci Sinda. Prise, nalingi sikoyo olance message na ba. Fondation, baassociation ya théâtre nyonso, tala mpenza caméra, message nini okopesa bango comme conseil par rapport ya makambo nyonso ezoleka oyo, par rapport lelo bato bakomi kobunda bango na bango? Nabosanaki eloko moko. Namoni na matanga, ntango tozalaki, nakutani na président Losanzo, ezoyebisanga ke non, babeti ye mbasu kaka na matanga ya mama Chako mpo azodéclarer bavérité, babiloko ya bongo. Ela babeti baya quartier. Bon, nayebi te. Ye ayebisaki nga kaka na émission na nga bongo, alobi non, mbasu oyo outi kaka awa mpo nazodéclarer makambo. Bamisu balobi kutu bakoboma ye awa. Lelo tokomi lisusu bakoporter baplainte nyonso. Bon, ça fait trop mal. Apesi Gucci mbote awa, tobala mabenga ya te. Nouveau marié. Ça fait trop mal, hein? Ça fait trop mal. Naloba yango chaque fois so artiste akufi, naloba yango, naomona yango komo se répéter, bato bakocomprendre te. Yango namoni faut na stopper, parce que quand tu parles aux gens, bazo comprendre nga baréalité te. Laissez-les, ntango bakokwena bapotopoto na babu nde bacomprendre ke baerreur oyo bazosala. D'abord tolinga toza système ke so artiste akufi, famille na ye mosa makambo na ye. Eza plus poli mpe plus respect. Parce que famille mosusu boyebani te. Eyeba te ndenge nini, nani azanga famille? Te, okomona moto mosusu akende. Nani atangi na nkombo ya artiste oyo akufa célèbre azanga famille? Te, bango baza na bafamille. Alors koéviter bachevauchement na famille. Omoni, bafamille mosusu baza na maloba ya nyoka, c'est-à-dire maloba mabe. Bato mosusu bayebaka te, bokosala likambo na masse, mais en réalité moto moko moto azwaka sort mona. Ntango ozozonga na ndako na yo, yo nde malédiction oyo ozala cause avec effet kozwa moto oyo baya na baproblème na ye. Toi, tu crois que famille ya mama Chako, ngai neti naleta un franc mama Chako te. Je n'ai rien à voir mama Chako. Ata balobeli nga mabe, ata bataki bamaloba vene, ezwanga te, parce que je n'ai nata na compte à rendre na bango te, ni eloko na bango nazwa te. Mais motu oyo okende osala bapratique, oleba mbongo na koma ndeko, osali nyonso osala, soki balobi attention, il faut ozala place yo obombami. So obombami te, place mabe bavene ezwaka yo. Ozomona kaka lelo, mais lobi ozomona te. Na opesa bino conseil, ndeko, prochainement on souhaite pas liwa, eza effet naturel. Lelo mpe Chaka akeli mpe moto akokende, moto ayebaki teke pululu akufa na sakomi, moto ayebaki dadi opération eleki bien, après 30 minutes akufa. Mindondo, moto ayebaka teke mindondo akokufa na moto azalaki ne samedi bien. Voilà d'où alors, bandeko, bolanda ngai, baassociation nyonso bozali na ezo fondation. Bino boza na bino fondation. Les associations mpo bozosala bachevauchement, bayaya quartier. Baya quartier babi bafungoli bafondation mpona matanga. Non, bafungoli baassociation. Fondation ezalaka moko na Congo ya baartiste. Baassociation. Fosala différence. Fondation ezalaka moko, tokanisa, le reste eza baassociation. Baintérêt na bango privé. Évitons bapratique wana tozosala, ezala x, ezala y. Tozalaka ke soki ndeko akufi, botiki ma famille na bango esala badémarche. Soki famille ebengi bino te, boloka batéléspectateur, ezala plus respectable. Ozomona te artiste akundama sans honneur. Honneur par rapport wana? Par rapport. Moto akufi ayebi ke place akokende, ayebi honneur wana. Soki famille ekei, esali badémarche, ekei na l'état, l'état déjà ali ayebi ke no, x akufi, bakotravaille na l'état, c'est pas un problème. Mais okomona bazongisi bango, bayebisi bango boyeyela biso président na bango. Président banani? Président ya baartiste comédien oyo bayebi na ATPC. Te. Azalaka te? Président baartiste comédien ya Congo azalaka te, eza baassociation. Ngai te moto nalobi. Nazoloba nango te. Président baartiste comédien ya Congo azalaka te. Ezali baassociation oyo ezali baprivé ya bato oyo basali motu librement aye koadhérer, akomi membre epa x, epa y, comprendre. Ntango René Moringa moto moko asalaka association, bamonaka ata association liboso ebimi, ezalaka oyo René asalaka ti ndenge ekomi, ndenge ekomi. René Moringa Kimbanseke, papa alobe ekomi ndenge ekomi. Alors ministère, ntango artiste akufi, motu moko se présente: bon, ngai naza motu kingani, akozwa bango. Ah oui, toyoki akufi, eza kaka te kaka fu yo x oyo y. So famille ye akosala na yo po famille quand te, famille baburiki baza te, bafamille bato mayele bazali. Alors pourquoi baka nyonso baye te, basala te? Mama Ewaso oyo ngolo basi bazalaki, on a travaillé, moi, Tiaka Congo na Nosanzo. Parce nyonso wana balandaka mingimingi bamatanga ya bato. Les gens viennent kaka na bacélébrité. Ah, vraiment, baya quartier. Ah, comprendre quoi? Ah, terme bon comprendre biso etikali na vérité vérité, baya quartier. Donc baya quartier, ils viennent que na bacélébrité. Mama Kila bayaki. Bon, bayaki na suka. Likando bayaki. Mais quand quelqu'un fait déjà 80%, sur 20%, c'est rien. Vous comprenez? Dikando bayaki, Mama Zozo bayaki. Il y a beaucoup d'artistes bakufaka lokola aza célébré te, ako ayebani te. Lokola nkombo eza moke, inaperçu, mpo babiki mbongo epesama te. Nyonso wana lokoso mbongo ya gouvernement. Tout à fait, tout à fait. Donc bapratique wana totika. Et puis na exhorte bino bandeko, toluka misala, tosala. Basala nini? Baluka misala, basala. Moi, je travaille, non? Oui. Baluka misala, basala. Moi, soki osala, oza na mbongo no na poche, oza makambo, okofoutre na makambo wana, parce que ngai nakozwa ta na ngai te. Nakende na bandi ntongo de 9 heures, be de 8 heures, be de 7 heures, ti nalongwa kuna 21 heures. Je gagne quoi? Soki na mosala wana olongwa na nga, moki baya quartier baosala te. Comment moto okende chaque jour ozalaka wana? Manque à faire. Bainternet nyonso baya quartier, yo na yo. Yo na yo. Manque à faire. Interview ozalaka te. Voilà, manque à faire. Tu travailles pas, baya quartier. Allez chercher du boulot. Pourtant obenga bino, obenga, non, na mosala, mais depuis kutu semaine wana. Ozobenga nga, nasala mosala, mais ntango namoni bavide, bon, na triche kaka mpa na yo, et puis nazongi, omoni heure na nga barépondre, na triche, et puis je rentre au boulot. Mais moto asalaka te, okobengi lelo, aye lobi, aye obengi na pokwa 20 heures, 21 heures, aza kaka wana. Ya quartier. Ya quartier. Vraiment. Bazalaka na coin na biso, bazalaka korekatana. Vraiment, merci président. Baza na babao te, baa na bulu, bakotimbola liboso. Voilà, tokomi na suka na baya quartier. Vraiment, nayebi te tokóma wapi na makambo oyo. Président, dernière question na ngai eza que avantage nini ozwaka na to fondation Tokanisa, ntango osalaka baénergie nyonso wana obimisaka wana? Bon, eza kaka moto osambela ya Nzambe, otuni avantage nini ozwa ntango osambela ya Nzambe. Enfin, Tokanisa eza église oyo Nzambe apesi nga vision. Bato baza koaccompagne barlete, eza koko na nzombo accompagne vision wana. Kaka na bino na élocution na bi, moi, je prépare ma mort. Bato baoba ai mpena bakoma kokufa bi, un jour tokufa. Nga nasalaka ke un jour kolo pema, ntango ayo akuta ngai, amoni eza mwana eza mibongamaki mpo azwa ye. Et puis nasalaka nde na se na moi, napreparaka lobi ya bana na ngai. Na nsima liwa na nga, bana basambwa te. Emonaka ah, mwana masamba, ah, tata na bango, non. Balobaka trop awa, asalasala trop, mais tala sikoyo mwana. Tata makambo asala na mboka oyo, toza redevant envers bana oyo etikali bato elembo, charge, kilo. Papa na bino, grâce à papa no ngai naza lelo nde nazali, grâce à papa na bino asungaka biso boye. Tu vois, même na tiki mapango bien. Voilà, mais mes enfants batambola mapango te na mokongo. Il y aura quelque part bapesi identité ne. Ah bon, yo mo, oui, ah non, papa wana, non. Namona mambo asala, namona ye te, mais bolamu. Tu vois, il y a des appels nga nazwaka libanda mboka, babenganga mpona koféliciter papa, continue ya mosala. Voilà, biso mpe tofélicité lisusu. Kosoutenir baorphelin na veuve, faut ozalaka moto oza na bonzambe, mpo ovandi na Jacques chapitre 1 verset 27 o Bible elobi: "La religion pure et sans tache devant l'Éternel notre Père consiste à soutenir les veuves et les orphelins." Ok, plus loin na Job 29 12 elobi: "Nasepelisi motema ya veuve." Osali ne mpe osepelisi motema. Nasepelisi motema ya veuve. 50, 100, Nzambe apesaki ya mapamboli, akaboli yango deux fois, apesi ngai, nazwi mpe 50. La bénédiction ta papa mpe moto mpe mangano eza yanga te, tofutela yango mpe lomo te, tokomapa mpe Nzambe te. Tolamuka, kolala kolamuka mpe eza habitude te. Tant tolamuka eza par ngolu nde na ovi obena mpe par ngolu. Accident ekoya, liwa ekoya, malade ekoya, mbaso ekoya, tout. Ils te feront la guerre, mais ils te vaincront pas. Et puis le juste vivra par la foi. J'ai la foi et puis nazo vivre ata boye x y mabolo nde nazika pembe. Toujours pembe tina kati. Voilà, merci. Baya quartier kaka boyebela. Merci président, tokomi na suka ya émission na biso. Dédicace na yo na bao mpe baza libanda mboka, tokabwana na yo mokolo ya lelo. Nzambe aola pambola bino, babi me Cécile kongola nzoma mabele, Arlette Zuwa de moi, de Zuwa Clémence Masamba de moi. Napesi bayimboka nyonso oyo balingaka ngai na balingaka fondation Kanisa, na bao basepeli na émission te, napesi bino Nzambe apambola bino. Baya quartier, Nzambe apambola bino. Continue kaka na pratique wana. Ongotimbola libulu, mais pao eza te, ozoinsiste kaka obongisa courant sans pince. Nzambe amona bino. Nasengi unité ezala na matanga mama Shako, boyokani ezala, kondongana ezala te, mais bato bambeso mpe ezala pe te. Pardon? Bambaso mpe ezala pe te. Bon, ils te feront la guerre, mais ils te vaincront pas. Okobakela mpe motu mbaso lelo. Justice mpe akota makambo oyo te. Tout à fait. Kofunda na justice ya mabe te, mais yeba poko ofunda, un jour erattrape oyo makambo oyo. Toza na basi, toza na bana, bato na télévision mpaki kosamba, ekomi procès ya Kamere. Obe na jamaa. Mais Nzambe akoya likolo na se. Boso abi afunda yo osuka wapi? Vraiment, merci. Aimons-nous réellement vivants. Merci président, merci vraiment pour ntango opesi ngai. Merci na moral Kutisinda. Balobi merci bandeko nyonso balandi biso. Juste tosali kaka mosala na benga président po tosala analyse oyo na ntongo ya lelo, vraiment toboyoka ba vérité. Na minute oyo, programme ya matanga ya mama Chako eza te, tozozela nde lelo bapublier yango. Tozela ministre aloba. Vraiment, soki oyoki programme ya ministre te, soki oyoki programme ya baya quartier mitali yo. Merci na Michel Mulamba, papa Covid. Balobi troisième vague eye mabe, bakiseli papa social. Vraiment, bambote bisika ozali. Tokomi na suka ti ya Vérité Vérité. Merci na la patronne, na mama Sara Tola. Balobi la guerrière de la presse, mama umela na ngwende na yo. Na bibwaka ye, na bimi na bibwaka. Vraiment te, ye na babwaka ye te, parce que asalaka déjà mayina alobela eza te. Na balobi moral Guti Sinda, mela bulukutu, mela nyonso, me Sinda tikelanga ya bon tonton. Balobi mobali moko bien, mobali azanga lisumu, mobali ya bato ya mama Dodo Dorkasi de moi. Balobi madame Sinda, omela na ngwende na yo. Pourquoi pas na mwana na ngai oyo abotami mokolo mwa lelo. Balobi Jordi Katomba, joyeux anniversaire bébé, plein de succès, élévation, makambo abi ezala na ngambo na yo. Tomonani na bino mbala ya nsima na invité mosusu, Jonathan Kivuna 10 ya mibali. Nakobosana yo te. Bai na bandeko na ngai nyonso, tomonani soki Nzambe alingi. Sarah Tola décroche. Sarah Tola décroche. Décroche Sarah. Décroche Sarah.